Exemple TV kitoko. Nanga Grâce Temo, est-ce que oyoka jusqu'à moi asala émission caché aleke tu babienfait ezalaka toujours moto? Tu vois, ata Grâce wana afingaka ye, nalobaka maloba na mpe eloko malonga te. Ti lelo aloba ne mpe te. Soki ti ngai Cynthia Kapa, je pense Cynthia, ngai kopi na Karine na ngai, je pense na Jael pena matanga Rafine Tumba, ofanda na se, rien boli, rien, rien, rien. Ida mabe si motu oyo asalaka, peut-être diabo ekota ntima mbeleka, c'est fifisiwa. Pourquoi baye zela na opuka baye matanga na bino? Ah, ok, voilà matanga. Afi bakina bajael, je pense na butu monga nakendaka te, babitumba ebima. Félicitation à Fifi Siwa. Félicitation na ye na acte asali oyo wana. Mais nakoyesa Fifi, ezala eloko euti na motema na yo. Fifi aza victime ya makambo ebele na YouTube oyo ekóma lelo na YouTube. Sokopote ozalaki ezalaka Fifi, Fifi si tokende tobunda na basi, babunda na bawadon na Bova epa Josepha Chako, tout ça c'est elle. Lelo omoni, peut-être lelo internet ekoma badésart. Naye kokondane Fifi te, tuna oyo mabe na ye te, parce que aza moto akochange te. Baswani na Jael, omona nga jour moko tina kokota na ngai, nayebi ngai na Jael moto osala atakaki, moto ayebi na ye te. Ya, je pense que bato bi batala nga, mona nga, peut-être je suis hypocrite, nasala bongo mpona nani te? Naza hypocrite kwani? So nalingi te, nalingi te. So nalingi Karine, nalingi Karine. So nalingi Jael, nalingi Jael. So nalingi Afina, so nalingi Wado, nalingi Wado. Neti na Wado, na ntango tosololaka te, mais jamais omona nga na ntina koleka na TV na bamaki ya Wado, ekosimba te. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Baresi baza na biso na lelo. Ah, Baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire. Bienvenue à tous et à toutes, grande et majeure de présenter cette émission Congo Liziba TV, hein, Congo Liziba Télévision, ebele barotuna, oh, bareza combien ndenge nini? Alors aujourd'hui, j'ai eu cet honneur ya kozwa kiti oyo ya ye moko mopanzi sango na bino, le mannequin de Kinshasa, ndenge amibengaka, Kevin Panda Lerechu, un ami confrère de longue date. Alors aujourd'hui, tokopanzana nteke, mais cette émission sera de partager. Bah, abonné Exemple Télévision pe botala. Et puis à l'honneur plus plus bato ya Congo Liziba, botala, bozape te. Merci à Jonathan qui est derrière la caméra à la prise de vue. Pourquoi pas dire aussi un grand merci à tous nos partenaires qui ne cessent jamais de nous soutenir. Yannick Chamba, le sponsor officiel de cette grande chaîne, merci à toi. Exemple de Télévision. Et puis Congo Liziba. Donc on est en famille, toza bandeko. Tokosolola mpenza de tout sauf rien. Ye l'homme de kati. Mais bakati ne mpo ondira abetaka te. Ye moko akobeta michopo to akobeta kati nyonso. Alors Jonathan, si tu seras d'accord avec moi, fongola biso pour dire déjà bonjour et bienvenue à mon invité qui est lui-même le présentateur de l'émission Kati et puis Ba Vérité. Parce que ah, toza na rubrique ya Ba Vérité, tokotuna ye tout sauf rien. Ya kala, ya lelo, ya sika, tout sauf rien. Legechu, jeune producteur, bonjour et bienvenue. Bonjour, oui, bonjour et partagé. Nazongiseli yo mpe susu Barezi Banza, journaliste intelligent, producteur mature. Voilà. Le producteur mature, c'est-à-dire que osala mosala kitoko. Bonjour na bafani tout bolingaka Kevin Epanda Lekechu, na babone tout bolingaka Congo Liziba TV. Esali nga plaisir vraiment ya koyamba nga lelo na kati ya plateau na biso ya Congo Liziba TV, komona confrère lokola yo, mayele lokola yo, intelligence lokola yo, parce que lelo mokili lelo bandimaka bato te, mais faut bakoma kondima biso, parce que toyela likambo moko boye oyo peut-être mokili ekomprenaka te ke tokokoma baniveau lelo tokomi, ekomona te ke tokocrée mambo lelo tokomo créer grâce ya babone na biso apesa biso confiance, grâce mpe na Nkolo Nzambe oyo lelo atikaka biso te, azosunga biso toujours. Lelo omonaki lelo baréserve mi producteur nga lelo nakomi mpe koproduire, c'est-à-dire que tozo mipesaka moke mike mpo ezalaka dans les bons. Voilà, au rythme ya matanga, j'en profite pour présenter bacondoléance na nga na Karine Mokonzi la baronne oyo akufeli ya Didier Mokonzi. On est de cœur avec toi, notre sœur. Namoni olati noir noir. Oui, nalati noir noir, c'est grâce ya Didier Mokonzi oyo nga une fois navanda na ndako mpa na nga, na na studio ya Didier, ayelanga mpe ntina ndako. Alo, oza wapi? Na oluka baye na bayaka na Arma Mokonzi, aye koma toye masolo moko, apesaki nga cope moko kaka masolo ba YouTube kaka nde ezala se na mwa promotion. Moto ana alingaka biso, atala biso aliaka ye, je pense ake Poto. Naya mpe na ndako, nasola na ye mpe likambo moko mpe nasalaka mpe esimbaka, ezala mpe kitoko. C'était la grâce ya Didier Mokonzi, le maître Didier Mokonzi oyo azwa biso kaka baleki na ye, parce que toza mpe baleki na ye. Lokola nde azalaki korespecte Karine, azalaki korespecte biso mpe tozalaki kozala na ye, azalaki korespecte mpe biso, tozalaki korespecte ko torespectaka bayaya nyonso. Yango wana aza yaya moko boye, maître moko boye na makambo na biso tout. Azalaki kozala toujours na biso wana, kotika biso te, kokotela biso mwa mbeba boye. Mona ya Didier Mokonzi aza wana, mwa likambo ebengana ya Didier Mokonzi. Didier Mokonzi vraiment azalaki wana. Ça veut dire que asali mpasi vraiment na famille. Soki operdre garçon, papa, yaya, oncle, nokwa mokolo bongo, ça veut dire que eza facile te. Donc vide moko pene. Vide moko, ça veut dire que chance mpe Karine Mokonzi akenda na ye Poto, po sinon ndenge ezala mpe likambo mosusu na batemps oyo, parce que ya Didi aza moto moko abundela Karine Mokonzi na makambo ebele. Se eza ke bana papa na bango, aza parmi bayaye oyo bazalaki na Karine Mokonzi très bien, ye le maître Didi Mokonzi. Yango omoni ke malgré ça, nga mpe mikolo naza toujours na attitude ya matanga. Omoni ke nazolinga ozala basho te, parce que ya Didi aza yaya, parce que ngai na Karine, c'est déjà ma sœur, tokoma déjà famille. Toswanaka, tobundaka, eleli eleli nga, c'est-à-dire que bango tout baza vraiment ba sœur na nga, eza vraiment famille, eza vraiment kitoko, c'est ça. C'est-à-dire que ya Didier vraiment aza frère, papa, yaya na biso, oncle. Azalaki vraiment mpasi mingi, esali vraiment mpasi, surtout na Karine Mokonzi. Ngai mona apesaki Karine message, parce que baobenga Karine, moto abengi ngai na Kinshasa, Ama Mokonzi, aobenga ngai Lekechu, Lekechu te, Yannick Mokonzi, le grand frère ya Karine Mokonzi. Apena Mokonzi. Oh, Lekechu Mokonzi. Lekechu, ah bon? Kevin Panda, Lekechu Mokonzi. Ah bon? C'est-à-dire nga aza bato nyonso omonaka, obenganga mpe Mabedi, obenganga mpe Lukoki, obenganga mpe Afilorata ye kitare, obenganga batai, nga na moto nyonso omwa mpe obenganga mpe Banza. C'est-à-dire que moto azala nanga bien, omona mpe aza kaka bien. D'accord, ok. C'est babenganga mpe Wadol, ça veut dire que Oh, Wadol. Ah, otangi ya. C'est-à-dire que ngai Okoma wana. obenganga bato nyonso, obenganga na sasi bato nyonso azala na bango bien, obenganga mpe très bien. C'est-à-dire que esala epasi. Ngai nabengi Karine, natali, nazwi Karine: "Allo Karine, boni bien?" "Karine, oza wapi?" "Ah, nakomi kaka Paris sikoyo, kutu boye boye boye, nazalaki kosala mama moko boye, après nakomi kaka Paris sikoyo. Ah, osala nini?" "Ah, nakomi kaka sikoyo, Lekecu mpe tikotungisanga na nzela." Ngai: "Oza nzela, oza bien?" "Abi, naza nanga bien." "Likambo nini?" "Eloko te, mais ah, bato obenganga sikoyo, ya Didier akufi." Ati ah, atika ah, Nzambe, bakozala na métro te, soki na train bakoviangola kare kuna, ekomelanga so problème. C'est-à-dire que azwi métro, ah, maître atiaki kaka maître Didier Mokonzi, soki kaki nani kolela na telefone, andi olela na ntina kasi mo telefone aza bangana na nga eh. Parce que kari Nzambe apesa esprit moko ayebi ko Moi, esprit dire, ayebi ko encaisser les problèmes. Ata likambo eye situation eza grave. Mais ayebi toujours kogérer yango. Ngam napesaki Karine message ke ya Didier Mokonzi akufi, eshokaki ye vraiment. Azalaki mafaya abeta kuta acoustique na ye, si me trompe pas. Kutu mama Blandine Omari, mama présidente depuis Londres, abengi nga, ba Yvette Lisiki batuni nga, bachichichi bola batuni ngai: "C'est comment, c'est comment?" Mais mes condoléances à toute la famille Mokonzi et aussi à ma sœur Karine Mokonzi, la baronne. Elle, c'est vraiment, c'est ma maman, j'appelle trop mamie, mamie de moi, je l'aime beaucoup. Merci beaucoup, courage à toi Karine, mamie, hein, mamie de Legechu, hein, le fils aimé de Karine Mokonzi. Je suis son premier fils. Premier fils, hein. Oui. Bon, t'as vraiment loin. Hein. Bah, ici. Tu vois, un internet, Karine, c'était pas facile, hein, à s'adapter. Karine, na, azali eloko moko boye Nzambe apesa ye, anégligeaka moto te. Ayeba ye te, mais aza no kaka bien. Moi, j'étais nul là. Nayeba na internet te. Nayeba déjà ba musicien, nauta balemba nanga, mais c'est une fille oyo na ya na yamba jour émission liboso, tosola mpe, c'est makili ebeta. Oyo mpe nango ya mpe ndako na ye, tondo vanda, tozolia, toseka mpe ti tomesana nde tokoma famille. C'est-à-dire que ndeko na yo akozalaka obotami libumu moko te. C'est-à-dire que nga lelo te nazalaka bien na bato ya libanda, parce que libata libanda nde batomboli nga. Eya ndeko te, eya te famille te, moto ekomisinga Lekechu. Mais c'est grâce aussi ya famille na nga, baprière na bango eza kobombanga na nzela, aza kotambola libanda. Mais ntina koma boza bato ya bino baresi, bato ya libanda nde bopesa ye nga confiance. Yango nga lelo leke chance nini natombwama. Eza aza sœur, aza nga mabe te, malamu na ye te, mais vraiment tozalaki bien. Nayebi Karine nde aza na likambo oyo alinga yango te. Nga na kokota na nga te, nakoevite, mais kaka na koevite wana, ebele babenganga yuma, ebele babenganga kizengi, ebele babenganga sans esprit, kobanga Karine. Bon, na ndimaka na nga, résultat oyo eza nde. Osimbelaki mpe kisi? Non, eza problème de kisi basimbaka so azobela. Pourquoi? Parce Karine abeli, nayele kisi amela, esala bien, nakosi ata dario. Lupemba, bakisi oyo ezalaka, bazwaka ngo mpe baféticheur ya bagrigri. Ah te, bakosi na bango. Ngai nayebi na kisi te. Ngai va grand-mère na nga kufa, ayebisa ngai: oza motu monene, okotoma ekomona eza makasi, bato baza konéglige, bako mobetela yo maboko, bato baza kolinga te, bakoma kolanda yo. Ça veut dire que ça se voit. Nakoma omona yango lelo. Ngai nayebi kisi te. Omoni ngai nde aza boye, nde navandi na mesa, nayebi te esika moto akende kosokola bato, nayebi na ngai te. Toza na papa moko aprielaka bato, azwa te, nayebi te. Neti yo nde oza garçon molai boye, mbingama ya motu moko asokolaka. Nayebi na ngai te. Yo moko nde moto osokolaka nzoto. Nayebi, ça veut dire que ata motu moko olika mpo moto akisi ayebanaka. Ça veut dire que ata motu moko, ça veut dire que nasala likambo eyelaka ngai na esprit, surtout soki nazosukola, soki aidi wana ye ngai na kati na toilette, moto ayebi makambo ya Fifi na Jonathan Dario nabete ya nga. So naosukola, likambo eli ngai na toilette, fo nasala yango mpe esimbaka. Surtout ko toilette, place ne bato balukaka, toyokaka. Eza esika ba inspiration. Pourquoi so misi azoyemba, ayembaka mpesi na toilette, akozwa ba inspiration? Bajibe mpiana ayembaka, asukola, ozoyemba, ozozwa babiloko ezokota. C'est-à-dire toilette esika moko secret. Soza motu moko oévolue na vie, fo ozwaka ba inspiration na batoilette, parce que il est temps heure ozosukola. Nakosi Jonathan, ntango ozosukola, ozolave, c'est-à-dire que babiloko ya makasi ezoya, ba inspiration ya kitoko ezoya. C'est ça, toilette. Parce que wana oza kutu yo moko na kati. Oza concentré. Ozosokola, voilà. Neti na bula, ah, nasala film nini nango, ah, nasala. Ça veut dire que si yango nde esalanga lelo, c'est à dire que nga nayebi kisi te, na prière makasi. C'est-à-dire que bato nayebi ke mokili bakoma na kisi, eza na motu moko. Dérangeaka o so ozoka bongo? Dérange na nga te. Parce que bamona na laps du temps. Soki moto wana étoile te, balobela yo te. Tandis que mokili elobe soki oza na étoile. Ngai ezalaki, c'était pas facile. Baresi mokili elobela yo leke cu boye boye, mais ntango na yo ovanda yango, na bacomprendre ke biloko baloba bango wana nde moto etombolanga. Mais ntango na bacomprendre ke na yo oyeba ke naza nani, nde mokili oyo navanda kimia, na mosala siko makambo oyo bato nyonso basalaka. Pourquoi pas nasala moko ya Frank Stemay? Pourquoi pas nasala moko ya Vincent et les autres? Pourquoi pas? Et puis ozalaka na esprit créatif, ocréa bamakambo. Toujours il faut créer na vie, il faut créer. Ozalaki na studio na ndako ya monene, pourquoi pas lobi nasomba lopango, naotambola na bled, c'est de 6 000 dollars et quelques. Pourquoi pas lobi amonanga mpe na jeep na range? Pourquoi? Il faut créer. Okozala kaka bongo te. J'étais journaliste ya délire, naoganga, après lobi nango lelo nakomi producteur. Pourquoi pas mpe nga mpe neti na minute nazongeli cinéma? Oh. Nazoyebisa ada ya Fifi bazala makasi. Eza problème te, basadaptaka. Nga nako Alex oyo ya nigérian, omona lèvre na nga te, na mbanga na nga te, na façon na nga te. Je suis comme Alex, c'est-à-dire que art eza ya makila to exploitant. Soki osala siko makambo, nazongi na monde ya scène ya art, na travailler. Soki mpe il est temps ya kosala baémission, nakosala, parce que tout eza vision na nga. Naza mpona suka ka art te. Napesi vraiment merci vraiment mpe bambote ebele na ma maman chérie que j'aime beaucoup, mama Sylvie Bongo, oyo vraiment bacourage yasi nga apesaki, maman Sylvie Bongo. Ya Bongo, je l'aime bien. Napesi ye mbote, c'est-à-dire apesaka nga toujours baconseil, alingaka nga mingi, ma Sylvie Bongo. Mpe namonani te, ma sœur chérie Noela Madinga. Napesi ye mbote. Mpe namonisani te, Ariette Kajinga. La grande âge. Toujours dans les bons. Dans les bons, comprenez comme ça. Lelo tozana Kevin Panda Legechu, toujours de créativité. Yo nde moto créa mpe opesa idée ya recréer équipe nationale. Oui, j'ai déjà dit, c'est déjà, c'est moi le fondateur, c'est moi le coach Kevin Panda Lekechu. Moto akoboya yango te. So oboya yango, c'est ingrat, oa complexe, c'est tout. Un garçon parmi les filles oyo ezalaki likambo, bafille bakopotana, mais yo kaka nde motu oarrangeaka. Babebana na nani, na X, na Karine, babebana, batania et tout consort, yo obanda omaîtrise bango. C'était quoi le secret? Na maîtrise bango, tu vois, ngai na d'abord on d'abord nabi Jonathan atala biso akotyango. Moi avec Tania Mabedi toyebana d'ailleurs YouTube. Tania Mabedi toyebana avant Karine Mokonzi. Tania, ntango tokutana kaka mayangani na biso mwana na baconcert ya Wera, bisika mo Mabedi mwana ti toyosanga na kati ya YouTube, toyokoma famille, tosangani. Ça veut dire que na gira bango tout, motu na esprit nazwa masema na ndenge na ye. Peut-être Karine atimisaka nga, peut-être Karine amanipulaka nga, mais nalinga nasala toujours effort nalongola Tania idée wana, nalongola Jael idée wana, nalongola Wadol idée wana, nalongola Afi idée wana. Badoyoka zuwa te, peut-être nde ezalaka na famille, mais peut-être bamibale bakangama makasi. Peut-être nde banomona yo trop Karine, trop Karine, peut-être yango wana comprendre que yo bando ozwa bamakambo mosusu omemelaka Karine. Ça arrivait nango mpe aussi au moins mpe moto yanga akotela Karine trop. Yango mpe afi amoni po anileka ti akotela ka Adol. C'est-à-dire que Donc c'est leur compréhension ya motu. Donc moto amona ndenge omoni lelo navandi boye, naza na miniti te, naza la seule fille oyo nga Lekechu nakozala na problème, nabenga Tani Mabedi, nayebi ke hotel émission oyo baza emo estressanga, esalanga mwa mpasi, parce que namona unité ya kobebanaka, ya toswanaka, todiskutaka, bakanga betani ya kolala te, agitation. Navanda na Jael appartement moko, Jael Show amonanga so nazobela, elata Jael Show ya wana mwana nini so mbongo kosala examen wanga na mbongo te, likambo mpe eyelanga boye na mpiaka Karine na omoni Karine atinyaka bacode na partir ya poto, keyeba moto bapesa wa $200, mais esalanga eloko moko na ozongiseli wana, nayebi apanga azwi na ndenge na ye. C'est-à-dire que c'est ça la famille. Tobandeli koloba te, topasa babon moment, tosala mambo ya makasi ya minene, peut-être oyo yo na nga, yo na bato baotala so bayebi na bango te. C'est vraiment, c'était la famille. Naza na nzala so nalambi te, nakende kolia patana presque chaque jour. C'est une sœur à moi. Yango mo soki namoniki etani abebani na Karine, to abebani na Jael, to abebani na Wado, to abebani na bato, ça veut dire que navanda naka ya kimia, nandanga na eloko koloba te. Ya je pense que bato bi batalaka nga, monanga peut-être je suis hypocrite, nasala bongo mpona nani te, naza hypocrite poani. So nalingi te, nalingi te. So nalingi Karine, nalingi Karine. So nalingi Jael, nalingi Jael. So nalingi Afina, so nalingi Wado, nalingi Wado. Neti na Wado, na ntango tosololaka te, mais jamais omona nga na koleka na TV na bamapi ya Wado, ekosimba te. Amaka yo apparemment. Oh yaya. Wado Cynthia. Eza komanke te, mais napesi idée, parce que tozozonga kaka émission nyonso na rétro ya masolo wana. C'est ça, ouais. Na rétro ya masolo tozozonga wana. Bien sûr, kasi mpasi ya Wadol, nga na kolinga yango, na kolinga yango te. Bo parcours un peu fort. Toujours nazoka soso makambo ebele sérieux, amoni ke moyen tosola na eza te, natindaka plus ndeko na nga Cynthia Base, to natindaka Jael. Jael benga na Wadol: est ce que makambo ngo nayoki eza boye boye? Parce que eza baréalité ya mokili. Grâce ya motu boye eyaki boye, esalaki mwa makelele nde créaki mwa clash wana. Esalaki nga na mobali naza na avenir na nga, tosala baguerre moko boye oyo ezala yango mpe na ntina te, parce que mwana Wadol bakoza mpe likanga mwana na nga, nga mpe mwana nga kozala likanga mwana Wadol, to likanga mwana moko boye. Sikoyo ntina yango eza nini? La vie est tellement compliquée. C'est-à-dire que biso to tokokola, tokosala makambo mosusu, bana bakokende kokutana, mais soki toyinanaka, totyanaka boye, omonaki eza na sens te. Ata Karine wana alinga Wadol makasi, Karine peut-être Wadol mpe azalaki na baesprit na ye, mais Karine, elle était une fille, toyebi so toyebi Karine, elle pas trop aza makambo nalobaka boye, mais c'est une jolie, c'est une belle, c'est une gentille fille, je sais pas. Loba. Non, une personne bien. Bonne en fait. Yo kovanda na Tanya Mabedi, so oyebi ete okoka mpe te, Tanya opude yo nema so alati na ye boye. Babinga nde 10. Ye nde 10, mais nga sikoyo ba 10 na bango na maîtrise te, nabuka te. Mais bandeko na nga, basere na nga, bamasa bango, bamasa na nga, bandeko na nga basi, tokoma nde Yvette Kalombo tani nakoma na bango. C'est-à-dire nga plus bamasa na nga mingi internet ezaka plus basi, bango nde basala nga aza, parce que basi wana soki nga na problème bakolala te, baresi bokotanga na bapoile moko moko. C'est-à-dire que bango tu nalingaka bango, soki bana baproblème na bango, so likambo na bango, nga kutu na olinga na nga bongo te. Ata lelo bomoni yo Karine baswani na Jael, omona nga jour moko te na kokota na ngai, parce que nayebi nga na Jael moto tosala, ata Karine moto ayebi na ye te. C'est-à-dire que toza bakati moko, toza bakati ti bazwaka opesanga confiance, bayebi ke Lekecu aza motu ya important. Mais avec le temps mokili ecomprendre banani baya mitema mabe, banani basala mpo bapanza bato, banani baza bahypocrite. Tu vois, dans la vie, bato ebele tomonake makambo ezosimba te te, oyosi te, parce que osalaka mabe moko boye, yango ezolata oti lelo babiso boye. Rien à voir, nayina nanga moto te, nalingaka toujours élévation ya moto. Mpasi ya moto so nayoki edérangeaka toujours ngai, mais ezala na motema moko ya sincère, ya kifwenkindi te, c'est ça. Voilà, donc c'est ça, clin d'œil spécial à tous les abonnés, Bogota, la mission Kende. Vraiment bien, mais les tu idée ya benda koni, yo pour boma ba moto na bato belé hein. Apparemment, ils ont ba place muso comme Mathéo, musicien on a mais lelo tout le monde ba voir ensemble ba vidéo. Tout le monde ba orchestre belé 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 ezaki ke ekosimba te, mais ekenda pe bien. C'était quoi l'idée? Olobi bon d'accord, futilité. Futilité ezaki biso na biso bajournaliste kaka ya internet, tosalaki yango bongo, tokomisaki yango bongo adelimo, topanzaki bamusicien. Bamusicien presque tout batala biso na YouTube, bamusicien ebele balinganga, parce que bango tout eyebana alekeng ntina se. Ntina bebe Innocent. Aza misa mboka ti. Asala mosala kitoko. Pourquoi pas? Papa Hervé, bango. Oh, Hervé Gola bango tout ça veut dire neti nga na lingala nga bango. Eh makambo esalamaki, il fallait ezala pe kaka bongo. Mais biso na ekiri na biso tozosala likambo na motema mabe te. Tosala te mpo to nuire te, tosala eloko moko ke toa bomwana, sentiment nde ememaki biso. Na tana ebele babebana na Carine mpo bamata. Mpo misala namoni mwa malamu asala boye. Nga natika kobebana nga na Carine te mpo naswa na Fabrice, non. Mais je parle très bien peut-être avec Fabrice koleka yo, peut-être nalobi eloko te. Nayebi te ke naleki yo, napesi ka idée. Parce que moi je parle tous les jours avec Maestro Fabregas. Fabregas, je te salue. Aconseillaka nga parce que chaque jour. Tosolola peut-être bamosusu, peut-être oyo peut-être bamosusu bayebi yango te. Au moins c'est-à-dire que eza bongo. Nga naza fan ya ba musiciens tout. Soki ba musiciens oyaka na kati ya ndako na nga, soki natanga ba kombo peut-être eza clash. Mais ezalaka bongo. Moi je parle très bien avec Werrason. Hugo le roi de la forêt. Mais oyo basaleli na oyo émission. Pourquoi pas nga mpe nakosala na nga mpe? Nayebi na ngai mokolo yango, nayebi na ngai jour yango nde makambo ekokende. C'est-à-dire que naza na nga bien, ba musiciens bako comprendre que non, bazalaki bana mike, ezalaki ba bozoba. Pe na makati wana bato mitema mabe bazalaki na kati. Maman naloba Josepha Chako ayebi la CPI na pesi ya mbote bisika ozali. Ta siko niveau ke to discuter ba Josepha mais to solola ka siko. C'est-à-dire que tozango na mitema te. Voilà, donc si je comprends bien, ça bato mosusu bandosa ba rando moko penza boye. Siko yaso yo yoka peut-être neti peut-être neti la fille petite nanga Grace Tembo. Est-ce que yoka jusqu'à moi dasa ya misa caché la lekecho. Ba bien fait zala toujours mokili. Tu vois ta Grace wana afinga Karine alobaka maloba na pe eloka malonga te. Ti lelo aloba ne pe te. Eh Jojo, c'est que Grace Tembo nde azala na aloba ne pe eloko ya malonga te. Grace amoni nga basekani kana musika. Ah, mais c'est vraiment une famille, hein? Yeah. Sozi ba Grace, ba Adol, ba Karine. Tala siko. Yebisi yo apresentaki ba condoléances na ye epai ya Karine Mokonzi. Esalaki yo ndenge nini Jojo akobalansa biso publication ya si wana, ba photo wana ekoleka, esalaki yo ndenge nini? Enungu nungu eyaki awa, oh RTGA, gare centrale ya Karine, Fifi moto azalaki complice mpo balongola ye mpo ya remplacer, mais tomoni ya souhaité. Esalaki yo na ndenge personnellement? A présenter ba mes condoléances. Voilà, pardon, a présenter ba condoléances na ye epai ya Karine Mokonzi oyo bato nyonso bayebi ke mabe ezali et tout, mais esalaki yo ndenge? De un d'abord, félicitations à Fifi Siwa. Félicitations na ye na acte asali oyo wana. Mais nakoyesa Fifi, ezala eloko euti na motema na yo. Jojo, ezala eloko euti na motema na yo, ezala eloko te oyo moto to eza na moto to na bato bayebi so sala yango, peut-être po eza na avantage moko na nsima, tozoluka intérêt moko boye. Je pense pas que oluka intérêt, parce que tu vis bien, ozalaka bien, osala mamno kitoko. Lelo omoni peut-être lelo internet ekoma ba désart, naye kokondane Fifi te, tuna mabe na ye te, parce que aza moto akochange mpe eza ba réalité mokili. Tobi biso ozalaki bana mike, parce que soki Fabrice alingaka nga te, peut-être na mabe nyonso eleki na internet, peut-être nga tosola ta te. Parce que aza ntango sola nga bacomprendre ke makambo eza nango mokili ezalaka oui. Biso toyebi makambo nyonso eleki na ba internet. Biso tokenda ti ngai Cynthia Kapash, je pense Cynthia na une copine na Karine na ngai, je pense na Jaël, tokenda matanga ya Rafine Tumba, tovanda na se, rien boule, rien, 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 ida mabe. Na motema ndeko akufeli. Ndeko akufi, tokei. Mais ti motu oyo asalaka peut-être diabo ekota ti mambeleka, c'était Fifi Siwa. Pourquoi baye zela na pourquoi baye matanga na bino? Ah ok, voilà matanga. Bafi bakina ba Jaël, je pense na butu monga nakendaka te, ba bitumba ebima. Naye ko rappeler bato te, naobisa mabe ya Fifi te. Mais nalobaka makambo oyo peut-être eleka na ba internet oyo Fifi asala, peut-être tozala ba regret, peut-être soki ezalaka nango te, peut-être makambo mpe ngezi tongo tokoba na ba niveau oyo te. Peut-être ba guerre oyo ngeki mpe na internet te. Fifi aza victime ya makambo ebele na YouTube oyo ekóma lelo na YouTube. Soki kopo te kodemenso ozalaki ezalaka Fifi. Fifi ti tokende tobunda na bafi, babunda na bawadon na Bova epa Josepha Chako. Tout ça c'est elle, boule na ye, idée na ye ke esili. Toya so photo, toya so mata, toya so fête ya Rafine Tumba oyo mo asenga bacréer ye buzz mpo amata afulama. Ana problème na ye te, ba bon séjour na Bruxelles esika azali. Voilà, Rafine Tumba, bon séjour. Ta baniveau ezalaki ye. Totali su na jour mosusu na bunda na Gloria na feti, je pense, ya Jili Kitima Jazz asalaka ka ye moto akotiaka ye wana compréhension, c'est que esali eza mabe te aprésente ba mes condoléances, mais ezala ya sentiment te, mpo nkombono balobela yango to likambo balobela eza likambo ekotisa motema na yo. Non, Parce mais que apparemment, depuis akufela ndeko na ye, azonga mpenza na conscience, hein. Il faut comprendre que makambo, parce que nga Akomona ndeti que nga vanité de vanité. Na nga na ya matanga na bango. Okende Oyo akufela akufela na ye na adresse. Te, okenda nga te. Mpo nini? Makambo ba YouTube eza makambo ya ndenge baproblème, bakambo mosusu moto okende boye, parce que natali makambo ye asala, oke esika moko ya malamu. Fifi asali kaka diabo, basala nini, babeta bino, babundisa bino nyonso. Ye wana na Karine, mamu na oloba, Karine azala surpris, ayebi na ye te. Karine otokoloba mpo na nini olobi makambo oyo, parce que Karine aza akóma na ye koéviter baproblème. Ngai peut-être nakóma nde kolamusa basujet mosusu, parce que Karine aza na akóma koboya basujet mosusu. Je vois Baresi aza une fille bien. Tokutana na Fifi na barep, badéplique, na baconcert, apesaka mbote, topesana mbote. Non, naloba yango na TV te, naza mpe obligé peut-être ya koloba yango to ya kokumisa kende. Je parle avec Fifi Siwa, c'est bien soki asali yango na motema boboto, ezala mpona bus te, parce que ngai naza niveau ya bus te. Baretombées, voilà les retombées, nayebi ke baretombées eza nango. Peut-être nafingi ye, peut-être mabe na ye te. Lelo tu vois Karine, Karine peut-être mabe eya lelo na kati ya RTG ya Fifi. Elle a fait presque 10 ans na RTGA, peut-être azwaki opportunité te ya kokóma dimanche. Ozalaki pont na ye, ezalaki Karine Mokonzi. Karine aye pont, après ye atikali. Oui, eza grave te. Batika kozala bacamarade te, batika kofingana te, batika kozala baningana te, mais elo esangisa bango kaka baintérêt, baguerre moko ya futilité moko eza nango kaka ya sens te. Aza na problème na ye te, natika kozala na problème na ye te. Il faut tososola, faut tobulaka mabe ezoya, tozosala mabe yango mpona nini? Bato mpe bakanisi ozala na baproblème na bakenti ya yamba ye mpe na bakati. Okende ya tina ndako mpa na ngai. Babi baozelaka deux personnes mpe baleka to trois personnes na kati. Okóma na tosala. Ok, voilà. C'est-à-dire que Fifi, ye moko acomprendre baréalité ndenge nakutana na mokili, bafutilité mosusu ozosala, baguerre wana, ça veut dire que ezalaki nango mpe na ntina te. Ta lelo oyo Karine, c'est ta sœur, otika kozala baninga te, otika kobebana te, otika koswana te. Ba YouTube nde esala bino baproblème. Mikolo matanga babengana na mutu te, basalaka problème te. Nayoka Cynthia Kapache aleka na TV, Jojo, Cynthia Kapache aleka na TV, alobi na ngai ya matanga basere na bango akufaka Marozi, nayaka po te mpo Lekecu asala makambo moko besebisa te. Kapache okosi. So camarade asanzongi ya matanga, oya masanga matanga mpo na camarade na yo Sandra tate. Ngai naza leki no na ndenge ya makambo ya bainternet, oyebi nde ezasaki nga motema mabe, rien à voir. Oyebi oya matanga te mpo na nga, mpo Lekecu asalaka babiloko moko boye. Non, oh, matanga babengana na moto te. Obomanga to cubanga mbeli mpona bengana na matanga, non. Seki yo molinga nango te, ozalaki na bolingo na bandeko na nga basanda kambe, oyebaki sere wana très bien. Ata mpona makambo na biso ba internet, nga koya olingi oparticipe, nga kozala mpo 12 ezalaka nango su te, oyo likambo ezalaka nango su te, mpo na temps wana te. C'est-à-dire que tout ça eleki nango, yango mpe na nzela te, yango na ntina te. Na rappeler kaka bacomprendre ke mabe tosalaka efutamaka na si. Soki oyi kocréer likambo mosusu te, otikala kaka par terre, bamotalo kaka boye, eloko balongo eza te, nini eza te. C'est-à-dire que esengi ezala kaka bongo, tozala kaka na mpika, tozala kaka na esprit, c'est ça. Na bapublication ya Gloria bi, est ce que Karine mpe akufelaka mpo ye mpe aseka liwa mwana na ye bakarine? Mpe ya des gens encore bakocontinue kosala bavideo kolela ya Didier na ndenge ya mabe, ya moquerie. Bane baosala video yango? Natalaki na bainternet kaka, en fait bana kaka ya bainternet oyo baoya oyo ezalaka genre ke bazala na baclash na Grâce. Grâce te, mo namoni te. J'avais vu ah bakomo, je crois petite moko boye, je crois comment eza so Ujana, bazalaki ebele entouré en fait. Nayebi nanga ba mosusu te na internet. Post ya Gloria bi, est ce que ye bakufelaka et tout? Bakufela te ndeni? Parce bakamwa, peut-être yo ye nde aleka leka na bamakambo yango, peut-être Nzambe nde aépargnaki ye ntango akufelaki, parce que na temps esika na minute baka azosubir na minute oyo, soki na bazemi na banini na babosi te, peut-être engaka souffrir bisika azali na batemps oyo bamai banzela aleki. Te, tika blague, tika aventure. Nyonso akufela na ye. Ayebisaki yo nde mabe oyo osalaki. Parce que ye aloba makambo ebele ke eh, akoya matanga moto akosala yango mpe eretombe wana eyelaki ye. Ya nango na ndenge mabe te. Nga nakoki voyage na nzela ya mayi te. Yo nani? Nakoki direct mbala moko. Ba direct peut-être ya biso ba yo bani tokokende plus tard. Mais tolobi mpe te. Soki Nzambe apermettre nga na visa na nga Canada. Soki Nzambe, oui, soki Nzambe asungi. Oui, naza na Canada. Naza pa ba Gastino Mangala. Bar 30 juin na Montréal wana nazala wana. Tozala ba arrivé na ngai Chico Lubanda la loi. Sandra Kambi tokozala bango ba Marcus de Killer. Ah, de Killer, ba Herman Kasongo. Herman Kasongo tokozala wana. Ba Francis Miyatemo. Ba Francis Miyatemo, siko Canada siko ceinture. Ta niveau. Siko bo siko Ba Gilles Mwanaputu ya Get Kamazi. Siko siko bato ba likolo kwa ba siko moto australie nga makambo nyonso hotel makambo nyonso bavanda Gastino Mangala siko. Vieux Gastino. Basi ya mulesi bakotina ba mbongo ba jibola bakotina. Na okay, siko na business class moto afuta yango. Nani? Ay ay. Oscar Maritou. Eh Jogo. Oscar Maritou, ah, Jogo Maritou. Ali Boumupla. Jogo nyonso kitoko tali boye kwisa monene okoka kabongo kasongo omoni te jour ya kwisi omoni te, ça veut dire que est important tobanga mokili. Voilà. Tobanga mokili so apubliaki Gloria aza fille moko, il faut se concentrer makambo na ye bisika azali, atala nao esika akende. Yaya nyonso na biso so poto arêve peut-être Europe, avaa na France to na Paris e na France to na Belgique, awabulika France to Belgique. Ya no okoti na Belgique te, yo oza nao na Grèce, oluka ocréer babuzz. So likambo mabe eyeli kuna to likambo oyo, il faut tosambela mpona nyonso oza na bagrèce, bato nyonso wana tosambela mpona bango, parce que y a des gens bana kati ya Grèce. So omoni bafoto oyo nga namonaki ya bato misusu na kati ya Grèce oyo omona baoposte bafoto, omoni Cynthia Wadala alata kitoko. Oui, c'est bien, aza mwasi, peut-être azalaki déjà occasion ya kokende koleka déjà na étape akomaki. Mais misusu baza na baprovince, na bakati ebele, bakondi, bazosouffrir, baola na bazamba. Nayebi so c'est dur oyo kolinga to bakoyambanga bagastino likolo nango nde plafond, makambo nyonso. Ça veut dire que ya important yango wana batikala bango koloba bafutilité, babiloko moko ezanga nango ntina. Naza bien. Naza bien. Naza très bien. Voilà, merci beaucoup à mon vieux Alain Kambaji, je pense à toi, et Jerry Zinga la merveille, tonton Jerry. Oh, Jerry Zinga, tu connais Jerry? C'est un pote, apesanga baconseil. Côté wana. Kosolani sikoyo trop na kati ya Grèce wana, eningisa bato ebele, bafille na bagarçon mitu. Nde nyonso wana eleke nde osonanga te, nde andoki neti leke cubwe. Omilinga mingi, eh? Fo omilinga te. Siko makambo mosusu nango motaka na miso, eloba nango Fally Ipupa, makasi eza te. Nayebisa yo. Makasi eza te. Otomboki na réseaux sociaux awa, bafulaka yuma te, oposa koloba me makasi eza te. Tu avais quel problème? Ozali na problème so na bato? Nakomprena ke bato beye bafulama mpo nga na répondaka. Voilà. Mpo nga na leke tu nalobaka oza maa mokolo, oza ya mokolo, oza leki mokolo, oza nani mokolo, nga leke tu nakotika korépondre bayuma te. C'est-à-dire tofula bayuma ebele, bayuma bango bastar. Sans le savoir. Oye kanga porte kovo d'or, bayuma lelo bakomi koganga kotia babenga mpe ye star. Siko na kati wana loko ozobenga star, c'est-à-dire na temps oyo ata baresi na ofingi nga, ata elobi ee bafula. Yo wangalikisi yango, opesa bajanvier babiri une année, mais bayokanaka susu te sur le terrain. Ezalaka nini, Lekechu? Est ce que bakisi oyo bando baye dingo ekari na bando ozwa yo mpe bakatela bata mwanambu te mpo balikwa mpe? Je connais David Mosso. Le producteur. Côte d'Ivoire, napesi bango mbote. Baivoirien mpe balingaka mingi, je vous salue tous les Ivoiriens. Les Ivoiriens, vous connaissez David Mosso? Moi, je suis comme David Mosso. Ah, hein? Ouais, na immortaliser mokili mobimba, bato bakosepela, bakoposa pembe na ngai, nakoposa bastratégie. Je suis le jeune producteur. Et puis tu sors de marque. Lelo ya Fifi Aouta dans le néant. Fifi. Ça me fait du bien. Namonaka Fifi, namoni décor, namoni R10, je vois encore Jorvi. Pour l'instant, Jorvi Mwanda. Lisano mpe banda lokwa. Je vois Jorvi, je vois qui encore? Nde tilongi bajide bakomozonga, ça me fait du bien. Badiane Kamwanga, c'est-à-dire que nzali nabimisi bango, me nazongi nalamusi ka makambo moko boye, parce que baza daya basala makambo na bango. Babebi docha, c'est-à-dire que kokamo bangai baninga banuire mwana te, viens. C'est ça. Moi, je suis le producteur, le jeune producteur. Non, nakokisi barêve na ngai te. Banzela eza milai. J'avais, c'est un frère. Alobaka peut-être sepesaka monoko na ye, peut-être na 10 $, 20 $, bapesi ye azwa. Je suis pas son niveau, moi. Moi, je suis le jeune producteur. Ta ndako na nga eza ta ndako ya moke ti. Regarde chez moi, là où je reste. Yaka ndako bamarié, niveau te. Une année déjà eleki. Nosenga na Nzambe apesa bango so opportunité, basala makasi, basala mosala micro biso tokosala lelo, bazala bon. Moi, je parle avec ya Sylvie Bongo, je parle avec Bibi Kapinga, je parle avec bosolo ya politique Israël. Israël Mutombo. Je parle avec Noela Madinga, Riet Kashinga. Ah, ta siko omutyanga ye, tala. Ah, omoni mpo obengisi ye Sylvie Bongo mpe na ndako na avandi. C'est bon, félicitations. Noela Madinga mpa koti na palais, c'est bon, omotyanga ye. Osona ba Alpha Bokole. Producteur. Ba Gilles Bavon. Ah, balolo Swami. Malik Arafat, hein? Moninga Alpha Bokole. Malik Arafat, garçon mo aza vimba vimba ya kitoko boye, sexy boye. Eh, yo ocomprendre que c'est-à-dire que ya bongo naza niveau so te ya fertilité, zela ezoya niveau so ya fertilité te, ya buzoba te. Bafrère na nga, naza na problème na bango te. So bafingaka nga, baza na mposa. Titan mpe asengi yo pardon, pardon na kati yo te, okotisa yango directement. Liba na fale eloko mosusu ngai nakolimbisa na nga, nayoki na ngai mambo alobi na ye, mais makasi nde eza te. Soki mambo oyambi pardon ngo. Te, naza na problème, nazala mpe na problème na ye te. Namonaki asala fidélité, atake nalingaki mpe ya solo. Ntango pourquoi le même jour adinosaki te? Ntango abombaki, soki epai andimaki kosala amour na nga, eya problème te, ya badeli ezali likambo nini? Babenga yo bongo pede. Nga nalinga kutu babenga ndenge bongo. Tozonga kaka na actualité. Puis donc bazwa yo petit poda kitoko bo nzoto kwa nga botanga na telemi. Malita totala mpe na taille kitoko baka 1 mètre tala so na jour wana po confirme eza, nakende ya supulu ma na temi oyo etie boye comme mwasi na nga alinga nga, nazala su boye. Topesi ye mbote, notre fiancé. Te, na telemi lokola Alex wana Nigeria wana, azalaka monoko boye, nazala mannequin ya garçon soif oyo nga, c'est-à-dire so omoni ngo na opesa soif, nga napesaka bato soif. Ekipaka te oyo kaka kaso ezwami esengi yaya. Ça, c'est les questions, hein, comprenez comme ça, chers amis internautes. Voilà. Leketchou, Kevin Epanda, nasoba basérie Lekina, nasoba Patrick Emeka. Babi Papi Mboma ya internet. Nayebi ta sikoyo ke omoni kaka Papi Mboma, Papi Mboma asko world. Bayebi taleki yo oza kaka Leketchou ya TV, ya internet. Ta sikoyo o nalingaka mpe trop ve na ngai. Piyama. Nalingaka mpe trop, nalingaka, ça veut dire que important peut-être mpe aleka mpe na kati créer bapolémique moko boye neti non, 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 botika. C'est un vieux, c'est un bon vieux, asolaka très bien, nasepela na makambo na ye. Peut-être mpe mayele moke nga mpe nalandaka na makambo na ye asalaka yango, nga mpe peut-être nakoma Leketchou. Peut-être esa kutu ya yeba, mais natala avandaka ndeni, asalaka ndeni, senga mpe Leketchou asali, nalanda nde asalaka makambo. Na oloba yango wana, mona oloba batracy Kambi Kambile bayebi, ba Lionel Kambi bayebi, ba Audrey Minator bayebi na mwasi na ye Sara, c'est-à-dire ke bayebi makambo wana. Barezi, profite na époque na yo, ère élévation ezoya, bitumba ezala kaka. Soki tozalaki na mposa kaka ke toyambaka Wera na JB, peut-être tongo toyamba baya Fifi te na baJorvi te. Yango tosalaka bamarque na biso, bato na biso, mpo bakoma lobi bato tozalaka fierté na bango, ezalaka bongo. Yo olinga nga natumuma mpo oyamba nga, lobi nga olinga Barezi epise mata, mpo soki Wera boyi ne Barezi yaka na tovandela na Wera son asalaki nini, eselaki nini, tolobeli yo, tosala, tomisala, tomikomisa bastar. Sikoyo Janvier aye abiri titan fingi nga, naza na niveau na bango te. Bandeko na nga, me naza de jeune producteur. Nga na compte na nga nazangi peut-être ata 100 $ te, ete bango bata na 100 $ te na compte. Na vision mona bango te. Bazonga mpe so manager ya restaurant moko ezofungama quelque part. Ici, justement, je loue combien? Oyebi ke code ekoma mpasi. Code pende yaka susu te, yaka nini yo? Ata siko. Bato ba code yango. Ozwi pratique, nafutaka kuna nano na bandi te confinement. Nazwi ndako, naofuta bato, naotravaille na bacollaborateur nanga, naotravaille na bango. Et après sikoyo esanga otangela na baconnerie, c'est n'importe quoi. Nafulama libanga musicien te, nafulamanga moko leke na équipe nationale. Un moment donné mpe ebandaki koarrivelo mpe esimba to bina tika mpe to bandaki. Eloko moko te eloba nanga te esimba te, mpo namonaka nazalaki bana, tosakana loyenge. Ntanga mpe toyokoma, tokokola, tomambe ochange. Peut-être quelque chose oyambi nga lelo boye, peut-être omoni nga boye navandi boye, obi omona peut-être tovandi na kiti ya diva. C'est-à-dire que faut changeaka makambo, faut kocréaka, faut kobulaka. Ta TV na ngai YouTube ekota, ebima, ekota, ekota, ebima, ekota. Ça coûte combien? Babi waka vantard. Je suis pas vantard, je ne suis pas vantard. Je parle la vérité. Nalobaka kaka vérité oyo esengi loba na monoko. Naza orgueil te. Nyonso approchaka nga pembeni na nga ayeke, ce gars, il est cool, il est sympa, je suis très bien. Taka importance tata mission neti nga naobule nakendaka cours chaque fois. Tozala na Jonathan Dario, nakendaka cours ya français po janvier azobule avanda quelque part. Nga azobule ke peut-être nayamba plus tard peut-être Francis Kalombo, nayamba plus tard peut-être président na biso ya mboka. C'est que vision nanga ezaka navanda nanga boye te. Non, olimita vision te. C'est-à-dire que na eloko mosusu peut-être tosala, omonaka mabino mabe parce que ezongelaka biso. Peut-être on va président, bamoni papa président azobina kuna po YouTube makambo etikalaka. C'est que bacomprendre ezalaki badélire makambo na biso. Ça arrive, nga nabotami na badefi nanga na YouTube, nakola na YouTube, nakokufa na YouTube. Yango moki ata nazolia YouTube, ata nazomela eloko YouTube. Obanga liwa? Te, nabanga yango te. Earrivaka, eyaka, mais na moment nde sikoyo nao te. Faut nabala, nabota, faut nasala minene, faut nasepelisa monde. Makambo ebele nasali te, motu ecraqué. Je peux pas même totaliser 30 ans, moi. Oh. Moins de 30 ans, moi. Wana mwa moke. Naza na moins de 30 ans, moins de 30 ans naza nango boye. Nayeke ekamwisi bato ebele. Nabi olakisa ye mpe mare mobombi face. Oui, Michael, omona mwana peut-être akufa bana ba Michael, mambo ebele ebele, tu vois. Est-ce que azalaka leke tu babulaki na ndenge mikili te, mais ye na ndenge kisasa mpena mare aka na ye. Star akenda makambo na ye bongo. Star akenda bientôt la mariage esalema. Star akenda makambo na ye bongo. Somo somo. Neto sikoyo libala leke tu abale bota basite parmi masala te, aobala na age ne, aobota na age ne. Libala ya presse te, kolasa mpe na yango presse te. Olinga nga kaka nde omona baoloba na nga, mais de préférence tosenga baede biso. C'est-à-dire que baleke tu mosusu baoya so baka na même jeu baresi. Ntango leke tu wana koya akoepate yo, baolemba yo. Yango faut liko créer e nde nasali daa trop banda une année, tika nakende na forme mosusu mpo makambo na ngai esimba. Yango moni ngai na bouleversaka, nasotaka, nakendaka, nakatanaka, nasalaka. C'est-à-dire que leke tu leke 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 TV, la chaîne du moment. Et idée ya Panda TV euti so wapi? Voilà, Panda TV eye nayebi ke ezobangisa bakovo d'or, ezobangisa bato ebele. Panda TV eza eloko moko boye nasala bato. Nga alingaka succès naza nango, nakabula yango na bato, parce que bato ntango bazotombwama, nga so na chite, bato wana baobenda ngai. C'est ça. Linga te nakamaka nga mona azalaka na likambo yango. Non, il faut koboya, il faut kobimisa bato. Moi lelo Karine aza na ke nasala so baclash te, asala babesi te, mais ntango moto aomona leketio, omona bamo Karine, parce que apesaki pouvoir na ye mpona moto nyonso azwa opportunité. Mpo Karine azalaki moto akoboya Karine po ani azalaki plafond, pas plafond. Ntango oza na ye, toyebani te, oyebana. Afula na ye motu te, asali te, mais lisanga na mwa quelque wana eporte mpe ba 1 plus. C'est ça. Moto ayaki na makambo neti osanganaki. Yango alingaka natombwama toujours, parce que bajeune baza ebele. So na kati ya leketi, combien de jeune batongisanga balekaka na théâtre na bato ebele basala, batongisaka nga. Okangi mpe baporte, ofongolelaka mosusu te? Te, apesa ebele mosusu chance na Panda TV officiel. Bazakende na Panda TV officiel, parce que na minute, je pense que tokotravaille ya Fifi Mondirba Ada. Idée ya Panda TV yango euti wapi? C'est quoi l'objectif? Parce que navandaka, moi je regarde trop. Ba YouTube. Natalaka un mona, natalaka ba vidéo, nakobima nake tournage, natali, nakoti na ndako nanga boye, namoni bandeko na baotala Netflix. Oh, nabima yo te boye, batalaka susu TV ya Kin te. Na c'est quoi ça? Na bayebi français, yebi français te, nakokutaka bango bazotaka Netflix. Bayekolaka français wana. Oui, non, otali mpe na babiloko na biso, bathéâtre na biso, toprojet kaka na bameme histoire, mama ya koko, koko ya oyo, leki ya oyo, eloko ya oyo, eloko ya oyo. Oh, otali mpe na bapage ya bato neti eloko epesa nga sokani, omona na communauté na biso bazosala nini, baopublie série mozali na Netflix boye, soki Kasa na Blaka, soki Kasa na Blaka, soki nani yango oyo bazopublie, omonake oyeka na langue nini? Français, biso mpe anglais. Na koti ya ndako, namoni Crédit na Tracy baotala eloko eleka na anglais, baointerprète na français. Binzambe, c'est quoi ça? Mais babotala yango ya Gabi, makambo eochange. Il faut koyeba, faut ozalaka na vision mosika bongo na miso ezala kwa aigle. Lelo omoni moto nyonso akomi Baresi TV, Leke TV, Kovo TV, nini TV, toplonge na bato moko. Namona bachaîne mosusu babeta ba 1 million de vues, netaka nayeba yango te. Bajoua mpe na français, bathéâtre na bango. Tala sikoyo. 1 million na une journée, est ce que ezala problème ya communauté na biso te? Bayedaka biso ya kotalatala. Nga nasala démarche oyo, nasala likambo oyo, je demande na communauté na biso. Batalaka biso. Baede biso. C'est-à-dire que natelemi likambo oyo parce que bango so batiki biso, ezala mabe. Lelo soki Leke TV ebandi, je vais beaucoup dépenser parce que tokosala batexte. Panda TV. Panda TV ebandi, merci. Tosala batexte ke Baresi azwi, Kofi azwi, orésumé, parce que improvisation na français ezalaka bien vraiment te. Bakozwa mpesi baclé, baplace clé oyo bakondo loba, mais na kati boimprovise mpe. Leki naza mposa ke nayebi que c'est pas facile na communauté na biso kosala biloko ya français, mais moi j'assure que esimba. Kanga data lelo, bato bapesa confiance. Nazala mposa bisa babelle fille, babeau garçon na kati ya Panda TV. Mabala ekobima, bato bakobota, bakobalana, eke bato bakozwa bachance. Biloko nga na osala, fallait vieux na biso Caleb, fallait asala, parce que vieux Caleb aza presque na presque tout, aza qualité ya kosala mambo wana. Peut-être bato bapembeni bazoyeba te. Ngai mona krakaka na butu, na krake na ntongo, boti kotungisanga motu ezoswa, parce que trop de makambo na motu. Soki tobombaki te, mais na temps oyo tomobenga da bafami batinda biso bambongo, parce que na temps oyo ta eza mabe, tout ebebi. Nasenga na communauté na biso, bato tu bolingaka Kevin Epanda Lekechu, balingaka mpe Baresi Banza, botya biso na ba bolanda biso. Émission moko boye po connexion kuna ezalaka nango gratuit. Lelo eloko oyo tosali ya français wana, to aide, parce que ngai na kati ya Panda TV, libanga vraiment ezala te, zéro bêtise. Zéro bêtise. Zéro. Bêtise ekozala nango, bêtise ekozala, edépend na l'histoire, na lisolo. Esengi basalika moko boye, esengi bongo, mais je vais déjà, bosser la bêtise en français, bah, ça passe pas je trop, vais là. Bosser bon, omona nga mpe Leke Tshonga, mona bojouer na français. Ah ça. Je vais jouer même ata balakine ezali, mais na côté déjà cours naza naotanga français, nazobandi ya A B C D E F G, na bandi alphabétique. C'est-à-dire que ekomi nanga mo charge. Ok, grand te, nasala entraînement nanga na Pullman. Kuma mosuka, ça va, tu fais quoi? Nga soki nakufi kata, nayeba ya français yango te. Monsieur, tu travailles aujourd'hui? T'as sport aujourd'hui? Nazaka oui, ata bi nga taka oui. Oh. Nyonso kaka oui. Oui, non. Moi, curiosité wana esali mwa complexe, ezwi nga na kimi mbangu kuna na Victoire. Papa bandanga baa na ABC, alphabet français. Nazongi après ntango 6 alphabet nde nazongi esiko chic. Conjugaison. Oh, ça te fait bien te. Lelo gradué, ti oza gradué lelo, osala mosala kitoko. Okolala nokolola mokolo mpe pa pion ozwi, toluka bato mo babaresi important ozwi na yo. Tant tozwi ba opportunité, Faut le saisir. Ntango neti nga nazwi nkombo lelo, yo asinga nazongi efasika na bato batala nga combien na TV wana oyo bamona nga combien de barespecte nga combien, naza na opportunité, mais nakokika efasika, nakozonga nga sobo te, parce que soki mayele mwa moke eza te, mona ye nazongela koyeba kokoma, parce que naza na mpe na balakini makambo ebele, parce que nakoma susu lelo mpe oza cœur ouvert. Nasala makambo wana nyonso, yaya, nakozala limité te, parce que production na ngai ekosuka boye te, nakosuka boye te. Merci na yo. Kokangaka eloko ozoyo na motu te. Soki opense likambo moko, ifo sala yango, meka, esimba. Voilà, bravo, merci. Ngai na meka makambo ebele, bato bazala surpris awa na koningisa. Après na kosala bango, soki esimbi, nayesa bato nasalaki yango, nasalaki et après esimbaki. E nameki kaka visa Canada, nasui mbala moko ti je m'attendais pas à ça, ma moko esimbi. Important, faut kososola yango. Babengaka élection na kisi. Leketchou akomona jo moko asokipaka na ye, jo yango so aza abima ti na nanga na jo te, c'est ça. Voilà, comprenez comme ça, tokende na biso lentement et sûrement vers la fin. Voilà, Leketchou, okotala caméra, okopesa fiancé na mbote. Ouais, napesi madame nanga mbote bisika azali. Ayebiki mobali nalingaka ye trop, mobali mo a moins de 30 ans. Ata parole moko ya bolingo. Bébé, je t'aime trop, tu le sais très bien, tu le sais. Ayebiki nalingaka ye trop, naosala bacaprice, maintenant nazalaka nde nakoma faible. Aisha okoko ayebisanga alingako mingi. C'est ma soeur chérie, ye kuta krakanga tokrakana. Olamba. Aya jour mposa ndo nalamela ye ngombe, akenda na bot, c'est-à-dire que c'est une sœur à moi, atikaka nga te, ayesanga courage, esala bien. Ya important nde soki bomona lelo Israel, boyebaki asala basujet ebele na makambo ebele, mais ntango apesi mpo na likambo moko yango alobi, bomona Israel honorable député, tozali a pourquoi pas Leketchou bakoma député mpo na ngai, naza fiti, ngai naza fiti député. Tala sikoyo makambo, naza député, mais c'est pas facile na koganga. Badene sa bazalaki vie ya motu eza Nzambe, bokeba, bokeba, bokeba. Voilà, merci beaucoup Leketchou, c'était un grand plaisir de partager ce moment ensemble avec toi. Nous sommes arrivés à la fin. Quel est peut-être le mot de la fin oyebisa na baabonné na yo, bato nyonso balingaka yo plus plus, bosabonner na Panda TV, TV officiel. Oyo eza deuxième chaîne, troisième. Non, deuxième chaîne. Voilà. Ok, deuxième chaîne na ye a lancé, donc bo soutenir ye, botalaka nde mingimingi bandeko basénégalais nde basalaka ba 1 million. Tu vois, lelo navandi, navanda kote moko boye, naosona neti nga basénégalais bakomela nga, bato ebele bakomela nga: "Ça va, c'est toi Leketchou?" Oh, obenga Leketchou mala ba français mo eh Nzambe, Nzambe esunga ngai nasalaka émission na français, nayebi français te, yango nasokeli. Okotala bacommunauté ebele, voilà. Yo namoni ngai na ata théâtre mo bakotyanga so bapesi nga kaka texte na ntangi na ngai. Bare, je te dis, attention, il faut pas me déranger. Quand il faut pas me déranger, na bi wo eclé na eh nake déjà, nake na nga, nakei. Voilà, il a une partie du côté comique, hein, donc c'était aussi un artiste comédien. Un message très fort parce que Merci na babone tout, merci na bato tout bolingaka Kevin Epande Leketchou. Vous voyez, tozokotala courant ezo ekei, toza na Congo. Kinshasa. Merci na toi aussi, Barezi Banza. Merci na tout telemati. Merci na babone tout ya Exemple TV. Merci tout bolingaka Kevin Epande Leketchou, bokote toujours kolinga nga, po toujours kotalaka biso. Barezi, nazoyebisa yo kokataka nini te. Lelo soki ozwi likanisi moko, yo fosala likambo moko, fosala même soki bandilo baproduction ya théâtre, eza eloko eyaki na motu mpe peut-être omonaki motu moko asala, biso tomonaka bato. Non, na vi balandaka esika ya important. Ngai nabebisa bambongo, c'est-à-dire ngai naodefa bambongo mpona na produire bathéâtre, mais osuka bibisi peut-être 1000, oretrouve 200, eza problème te. Bato bayebi yo oza na g ya baémission, kos'adapter eosimba. Théâtre ezalaka eloko na soki ntango osali film, esala 4 moko boye, obombi, chaque jour kotisaka épisode moko, chaque jour kotisaka épisode moko, tu vois, baboni bacomprendre ke Barezi asalaka makambo wana ya important. Merci na bino to, merci na bato to bolingaka Leketchou. Babi ve nanga si ya Molex Aigle Noir, napesi yo mbote. Kabongo Kasongo, otikaka ngai te, toujours baconseil nasola na joueur, asola na ngai lelo mbele Blaise, joueur na biso, babi basila sila te, mazala toujours important botaka Leketchou. Merci à toi aussi, Baresi, mon frère que j'aime beaucoup. Okay, voilà, ça n'est fini pour aujourd'hui, fidèles amis internautes. C'était là Barezi Baz à la présentation de cette émission. Comme invité du jour, c'était Leketchou, Kevin Panda. Bo s'abonner à la chaîne na lancé bino Panda TV, TV officiel. Et puis bo taper tour na Barezi Baza TV, où ils appellent chaîne to lancer bino, bo s'abonner très massivement. Leketchou azala wana boyoki asolo na ye vrai. C'est moi, si je pourrais peut-être témoigner, nde ya na biso sila biso na wana ça face à l'Ere TV. Donc c'est un garçon très bien courtois, il sait bien donner de conseils. Nga lelo so na ye na production, c'est lui: sala boye, ezongisa boye, ezongisa boye. Alors ngai nalingaka kokanga motu te. Ozo kokanga motu, Nzambe amona yo, et puis babokangeli baporte. Voilà. Nesi ngai bonafandaka bakole mosusu ba 2000 oyo nazwa, nayeba te na vie. Ntango Nzambe awatouche motu wana na kanali na ye, apesa wamona mpo eyedi na makambo mosusu. Nalongwa ndako, bato mpe bayeda ngai, nasomba te, nasomba babillet, na voyageaka, eza famille na ngai te moto esombela nga billet, bafani wana. Négligence na ngai, moto ya mokili te, nazalaka nyonso na bien. Soki ndeko to moto oza na mposa conseille nga, ko-oblige nga te, kolakisa nga te, to eza te yo pesa nga conseil, sala ba prière no mpo leke cwa tumwa mpo bino mpe na nsima bozala bien. C'est-à-dire que bo aide nga na makambo mosusu na bino mpe batalaka biso. Merci surtout bamama nde balingaka nga. Bamama. Nga bamama basi. Bana bamama. Bamama mwasi. Bamama. Bisous, bye. Jonathan Dayo. Ah donc merci beaucoup, c'était là Kevin Pandalekechu, ça n'est fini pour aujourd'hui. Merci beaucoup à Jonathan d'avoir réalisé cette émission. Merci à Deo aussi qui va balancer côté à Exemple Télévision. Et puis un grand merci à Monica Makambo fille de disque, Bébé Seigneur, Maman Lakenaï et puis Primaël, Willy Claude German à Londres, prêtre. Merci Nayo, Lémon Mabidi Shigito Djogo, Oscar Maritou, Jules Moulamputu et Gueto Kamazi depuis Montréal, Alain Kambaji, je te salue depuis. Donc, tous mes amis, je vous aime. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques et les suggestions. Abonnez-vous massivement sur Exemple Télévision et sur Barezi Baza TV. C'était là les comme invité. On vous dit bye bye. D'ici là, portez-vous bien. Voilà, bonjour, bonsoir. Bato sur place Bogota la biso, Mbote na bino, partout dans le monde, non seulement la communauté congolaise, mais les Ivoiriens, le Gabonais, le Français, partout où vous suivez Exemple de Télévision, Barezi Baza, monsieur le journaliste na bino yeyo. Alors, je suis venu vers vous pour vous annoncer que désormais Barezi Baza, Exemple de Télévision, tout ça, les fondations Barezi Baza. Fondation ya Barezi Baza, eza wana pona ko aider, pona kosunga bato nyonso baza na ba problème, baoyo nyonso baza na ba problème, ezala ba problème oyo kotouche peut-être social, bazangi ya kolia, bazangi ya komela. Nzambe atutisi motema na nga ya mokie oyo tokobanda kozwa, tobanda kokabola yango na baorphelin, na bana bitike, na baparent oyo bakomi déjà na baâge avancé, oyo peut-être batika bango na baveuve, en fait bavieillard, baveuf et tout. Tobanda kokabola na bango. Yo motu okozala touché, oyo banda kotala biso, oza na besoin banda kocontribuer pas ata 100 fois, parce que la Bible nous dit: celui qui donne aux pauvres prête à Dieu. Alors soki olingi odefisa Nzambe bomengo na yo oyo ozwaka to mwa moke oyo ozwaka, okabolaka yango na bango. Alors tobanda okoki komemela ya bango, parce que awa Exemple ya Télévision eza mpenza exemple. Donc toza wana mpona ONG na biso oyo tolance yango, accompagné avec Yannick Chamba qui est mon sponsor, qui est mon boss. Ye moto aza mpenza touché na likambo yango, abi Barezi, pourquoi pas 100 francs onga mpe nazwaka, tokabola yango na bana bitike, baorphelin. Tobanda kokita, tobanda kosala descente. Alors numéro na biso ezalaka affiché wana. Yo moto ozotala biso, oza na elamba, oza na carton, obanda otinda bapaire ya bachaussure ya bana ya baâge nyonso, osangisi kaka, tobanda omemela bango epai na biso. Eza en toute sincérité, tosali yango te mpona kolia mbongo to mpona kosala nini, mais c'est une question de conviction, une question ya motema. Donc nde toza touché, accompagné de Yannick Chamba oyo abi ke Barezi baza na contribuer na vision na yo pour que to aider baorphelin. Donc motu to kotala biso, oza na besoin oyo aider baorphelin, kohésite te, benga biso. Adresse ya kitoko yango oyo, Exemple Télévision. Merci, merci, merci. Fondation ya bino yango wana. Merci beaucoup. Mbote, oyo eza Brown Cosmetic UK. Oyo eza produit ya nzoto elongaka batache. Soki olingi kozala na teint moko ya bien, ya propre, oyo eza produit na yo ya kosalela. Oyo eza mpona maboko, kolongola batache ya makolo mpe bagenou e bacoude. Oyo eza huile ekendaka na produit ya nzoto. Donc soki oza intéressé, okotindela biso message na WhatsApp. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye, faut bosabone, bosabone na Exemple TV. Ça, Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV Kitoko. Rien à dire. Yaya nde toyokaka baexemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Songo oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonne. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na misuni nyonso, susi emema ye. Barezi baza na biso na lelo. Ah, Barezi baza. Exemple TV Kitoko. Rien à dire.